Soki tokobima suki ya pembe ya bwanya to mayele, ainsi va la vida, tokotunana kaka na Nzambe. Tokotunana le messager prophète Emmanuel Dodi. Oui, bien-aimés dans le Seigneur Jésus, me voici, moi le vôtre devant vous, vous et nous devant le Seigneur. Je me présente devant vous pour pouvoir vous annoncer une bonne nouvelle. Comme il est écrit que ce que j'ai appris de la part de Jésus-Christ, c'est ce que je vous annonce. C'est quoi au juste? C'est le message. Ce message qui consiste à vous dire que Dieu est lumière. Très bien. Et Matthieu chapitre 13, verset 24 à 30, il est dit ceci. Balobeli biso parabole wana ya moisson, ke moto moko asalaki bilanga. Na bilanga na ye, il a semé que la bonne semence, mais hélas, baye komona ke na période moko songolo, matiti eye kobima. Je suis à Matthieu 13 24 30. Na ivraie ekoya kobima, bato ya mosala balobi: "Kolo, maître, toconstate eloko songolo, yo otiaki yango." Talobi: "Oui, tokende kopikole yango." Alobi: "Non, c'est l'ennemi qui a fait cela, mais attendez le moment de la moisson. Voilà mon problème. Quand la moisson viendra, j'enverrai le moissonneur." Attendre le moment de la moisson. Naye koannonce yo moisson. Bible elobi: on a semé avec larmes et grincement des dents, on moissonnera avec joie et allégresse. Oui, dimanche le 16 de annonce ya suka. Peut-être biso tobandaki depuis le 28 mai, jour pour jour, pendant 50 jours. Lévitique chapitre 23, verset 15 à 16, Bible elobi: "Voici les fêtes de l'Éternel que vous célébrerez." Et tout, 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 tout là aye na 15 16, alobi: "Vous compterez cette semaine entière et vous compterez 50 jours." Rien n'est inventé, bien mais je t'invite, ou encore Dieu t'invite par notre chemin. Viens ensemble, célébrons la fête de la moisson. Tobandaki depuis, je dis bien, le 28 mai, tozosilisa dimanche le 16. Peut-être pour une raison ou pour une autre, tu as été empêché, tu étais en voyage, tu étais peut-être malade, indisposé, et na ba occupation mosusu, yaka ata na suka na ye koinvite yo dimanche na Aquaspla de 15h à 18h30 na clôture. Eza kozala moment extraordinaire, ekozala moment solennel. Chiffre 50 ezali jubilé. Moisson eli koloba mpe Pentecôte. Tocélébrer mpe Pentecôte ce jour-là. En soi, la moisson, c'est ce que vous appelez Pentecôte, hein? Na rendre yango simple mpona oyoka. Yaka soki oza mwana Nzambe. Mwana Nzambe nyonso faut alinga Pentecôte ti. Peut-être na terme ya moisson ekocompliquer. Yaka na fête ya Pentecôte. Voilà nde message nayeli yo. Elobi bao babanda ntongo, bo basala midi, bamosusu basala pokwa, kasi récompense ezalaka kaka ndenge moko même ce jour là. Dieu est lumière, Dieu est amour. Akosalela yo ya motuya. Nde message nayaki kobenga yo. Je dis bien Aquasplat, Limete 14 minutes, bien sûr, référence de 15h juste à 18h30. Ekozala malamu mingi wana mpo ezotungisa yo. Na moisson bakolongola matiti mabe. Nde Matthieu 13 23 à 24 à 30. Yaka balongola matiti mabe ya vie na yo. Makambo na yo ezali étouffé na matiti mabe. Ere matiti mabe ekolongwa, ya malamu ekomonana. Ya malamu ezali comme une vie ya sainteté. Ya malamu ezali mosala otangi osilisi. Ya malamu ezali kaka mosala oyo bamosusu bazomi retrouve, ya yo efutaka te. Mpona nini? Matiti mabe ezali nini? Kaka bana bamosusu, nsima ya bana babonga, yo boti lokola obota te. Matiti mabe ezali nini? Bamosusu babonga na nzela libala, yo obala lokola obala te. Matiti mabe tosengeli kolongola oyo ezo étouffe ya motu eza nini? Eza kobelabela ti, eza kozangazanga ti, eza kosumukasumuka te. Nde yaka ye nde aloba Matthieu 13 24 à 30 ke botika mabe na malamu ekola na ntango ya moisson, na kotinda bamoissonnaire qui sont les anges bien sûr, nde bakoya kopikola ya mabe mpona ya malamu etikala. Je t'invite, venez toexpérimenter bolamu ya fete ya moisson. Que Dieu vous bénisse, amen. Soki tokobima suki ya pembe ya bwanya to mayele, siva la vida, tokotunana kaka na Nzambe, tokotunana le messager prophète Emmanuel Dodi.